Papa, liwa ya Daniela vraiment, je ne sais pas naloba nini, liwa ya Daniela. En tout cas, Daniela abota te, c'est faux et archi faux. Atikala kobota te, ya Fifi mpe atikala kozala te. En tout cas, déjà, c'est faux et archi faux. Mobali wana basali ye, si je me trompe pas, 3 à 4 ans. Ebele yango mona mutu na mutu ntango aye place oyo, il faut azala place na ye, parce que Daniel azalaki fille mo boye, nayebi te nini yango atiki te. Aza mwana avanda ye na biso, tovanda ye na avenue moko, alors tobanda omona ye ndenge abanda ovanda. Biso toyebi mwa ntango moke totangi na ISP, toyebi oyo azalaki. Nga natangi buku ya Nzambe banda Genèse tina Apocalypse. Ben Willy, le Gabonais le plus dangereux, puissance mondiale. Nyonso nabombi ye, liloba ya Nzambe ekotikalaka ye, maso ekoleka. Jean-Claude Kandi, Papa Clo Kandi. Charlie Maïwan, le producteur friqué, Montréal. Mabe nyonso osala nga, nasali mwana ya Nzambe, nalimbisa yo ye. Junior Kabango, Yalidi Kadima, Gilbert Kaloubi, président. Willy Kalemba, cerveau mécanique. Vous êtes sur Top Media TV. Bonjour bébé. Bien. Lelo tomoni na matanga ya sœur na biso influenceuse na nkombo ya Daniela oyo auta kotika biso. Tant de choses ebimi na liwa na yo en tant qu'influenceuse, un mot à dire mpona famille ya Noela na bandeko batikali? Bon, premièrement, je ne suis pas influenceuse. Moi, j'ai connu Daniela en tant que collègue de classe de l'université. On a fini avec elle. On vient même de nous coller ensemble. Donc, tout ce que les gens disent sur elle, pour moi, je dirais que c'est faux. Vu que je étudié avec elle, je ne l'ai jamais vue avec un enfant. Tout ce que les gens disent qu'abota, patati patata, tout cela, ce sont des commérages que les gens racontent sur elle. Non. Sœur na biso Daniela, oyebi mpe très bien, akendaki kofêter Saint Valentin na Brazzaville. Kofêter Saint Valentin eza koza liwata. Balobi mobali nde moto adorte, moto apesaki etonga mabe. Bisasala ya Congo, pourquoi baloba babêtises? Sœur na biso Noela, soki ezalaki ke genre liwa moko baprovokaki yango, Nzambe alingaka empêche yango, mpo Nzambe alingaka te moto akufa so ntango na wana ekoki te, apermettre yango te. Donc tandis que apermettaki yango, soki ezalaki ntango na ye, pourquoi balobaki ye babomaki ye, patati patata? Non, ya makambo nyonso eza archi faux. Bao bafans na ye te nde baloba biloba loba, mais biso toyebi mwa ntango moke totangi na ISP, toyebi oyo azalaki. Donc tokolo, non, en tout cas là je ne sais pas, là il faut demander à la famille. Nakenda na hôpital te, na mpe docteur na ye privé te mpona kota ntina problème. Toujours azalaki na biso, toujours bien, koseka, aki rogola motu moko bien na ndenge nde na marke nde na biso. En tout cas na vie ne mosusu na quartier na bango la nayebi te, mais na biso bacollègue ne ya classe ezalaki toujours bien, topartage nyonso. Mpo na nga, famille baza na bango kimia. Kolanda bato, kobeta, kopanza batelefone, kokandela bato, tout ça, ça sert à rien. Moto si akufi, baloba tout est vanité, tout est vanité. Donc oyo baperdre eza être cher na famille na bango. Oui, esa passe, epesa passe na mwana akufi jeune bongo, sans pourtant tikela biso ata souvenir totalaka. Mais batika koloba biloba loba soke abota boye. Mpo na biso mpe bafanatike na ye ya bainfluenceuse ya TikTok, totika biloba. Soki vie ya motu te, koloba te, vanda kimia, taya na miso. Bonjour papa. Sœur na biso Bon, eza mpasi mpe mawa. Toyebi ke eloko ekomelaka motu nyonso, asi akufi, akei. Balobaka bolela na baoyo bazolela. Lelo ekomeli libota wana, lobi mpe ekoki kokomela nga, ekoki kokomela mpe yo. Alors totika mambo ya bilobaloba na internet. Moto asi akufi, akei. Eza temps te ke bato banda kosalelaka baémission, baloba ba n'importe quoi, c'est pas bien. Aza mwana avanda ye na biso, tovanda ye na avenue moko, alors tobanda omona ye ndenge abanda ovanda. Eza important te ke nyonso toya koloba ngo wana na réseaux sociaux. Donc ya mingi ya koloba eza te kua. Toye koassister famille na ye. Moto asi akufi, asi akei. Merci beaucoup. Yo moto ovandaki ne mama, est-ce ndeko na biso atikalaki kobota na mondele? Te, abota te, aza mwana te. Aza mwana te. Tant de choses ezolobama na milieu na biso ya YouTube, awuta abota na mundele mbandane ya fifi. Toyebi toyebi TikTok mwa badeli tosalaka mpona kobenda bavi, bato mosusu bakonsidere yango ya solo. Okote montango te ke atikala kobota te, atikala kobota mundele te. En tout cas, Daniela abota te, c'est faux et archi faux. Atikala kobota te, ya Fifi mpe atikala kozala te. Wana eza kaka ba humour na ye ndenge asalaka na réseaux sociaux mpo aluka ba abonné na ye. Daniela atikala kozala na mbanda te, na ndenge avanda na mobali ne ya docteur wana, atikala kozala na mbanda te. Donc Daniela abota te. Bon, na part na nga, c'était une fille bien, abandaki ko respecter nga. Nayebi te na part ya bato mosusu so abandaki ko se comporter ndeni. Mais mpo na nga, nazalaki grande sœur na ye, abandaki ko respecter nga. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonjour. En tout cas, elo nakoyebisa famille, Nzambe azala bango, Nzambe asoutenir bango mpo soutien biso bato ya mokili osala elo te, mais soutien ye moko Nzambe de le ça en sorte que elendisa mitema na bango. C'est vraiment ça. Tant de choses ezolobama, ndeko na biso influenceuse oyo aototika biso, mobala mema mpe bazaku to bakefike sombala te, il paraît que mobali. En tout cas, déjà, c'est faux et archi faux. Mobali wana basali, si je me trompe pas, 3 à 4 ans. Aza mobali ne bando vivre na ye. Mima ye bomé pourquoi? Et puis Daniel aza vraiment ami proche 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 na nga te. Mpona ba délai wana vraiment, en tout cas wana nayebi te. Est ce que ndeko na biso Daniela abotaki? Non, na tikala oyeba Daniela na mwana te. Mwana oyo ando azali wana nayebi aza mwana Gloria na la cadette. Sœur na ye en tout cas. Daniela tikala obota te. Daniela mpenza apema na kimia, azalaki sœur mo boye anyonso wana, bato nyonso ayaki mpenza à l'aise, tranquille, mais place azali Nzambe. Makambo ebele, makambo ebele. Yango mona mutu na mutu ntango aye place oyo, il faut aza baplace na ye, parce que Daniela azalaki fille mo boye, nayebi te nini yango atiki te, aza beauté, andosala nyonso, parce que naokamba bamisusu nde tosangani awa bazoloba n'importe quoi, elekelanga, parce que tout est vanité de vanité. Ouais. Tout est vanité de vanité. Ouais. Un mot par rapport à la Mes condoléances à la famille, mes condoléances, mes condoléances à la famille Niembo, mes condoléances à toute la famille. Yo moko mpe personnellement, liwa ya Daniela interpellé oni? Papa, liwa ya Daniela, vraiment, je ne sais pas naloba nini. Liwa ya Daniela, nayebi te, bouleverse nga mpasi, nandimaki te. C'est une copine, tozalaki na ye, c'est une fille bien et tout, mais Nzambe mo ayebi nde asala makambo na ye. Est ce que Daniela tiki mwana? Parce que Non, non. bazocircule ke abota na mondele. Dada, dada nde aza bongo, abota te. Daniela aza marie te. Daniela, depuis tobandi na G1 ti tosilisi, Daniela azalaki na mobali ne moko, docteur. Daniela aza marie te, Daniela aza mbanda ya Fifi te. Nyonso baoloba wana mpona Daniela, ezalaki Daniela te, ezalaki nango ka babase na ye na baTikTok nde ekoma po aganye baabonné, mais tout wana mpona Daniela, c'est faux. Daniela abota te. Ntango bino bozalaki ne kuna na IFASEC, bavi nini yo? ISP. Pardon, na ISP, bavi nini ondomona Daniela bandaki ko? Daniela, Daniela kama na biso, Daniela azalaki, c'est une fille bien, asekaka na mutu nyonso, azala gentil na mutu nyonso. En fait, nga tikala omona Daniela na mabe te. Ba bon souvenir ezali kopartage na Daniela, soit ata Papa, eza ebele, eza ebele, eza ebele. Ata moko to mibale kaka. Papa, eza ebele. Anila na ngai ya loboko ya mwasi elati couronne pour l'éternité, mpalata ya wolo. Je suis occupé, je suis marié à l'Imbarakuda. Te regarder sans te toucher, c'est ça mon problème. Te regarder sans te sentir, c'est ça mon souci. Allez Barracuda. Mes oreilles s'ouvrent, réclament ta voix. Un bon matin. Nake na priere, pasteur alobi ke nakoyoka lisusu te, chéri. Donc yokozonga te, osala rituel traditionnel, oloba nanga ce qui suit. Sourire na yo eza lumière, soleil de mon cœur. Ozali saphir na kingo ya Queen Mother, ole barakuda. Nzolo nanga ebelisi nisite to mon frigo, makisi baprovision ekomi kosekerele pamba te. Kisi kutu eleki provision na quantité. Bakomi kose confiner, baweli sika baordonnance, on dirait bureau ata bombole. Médecin akomelingaka kisise moko, parfum ya nzoto na yo, matin, midi, soir, ale barakuda. Médecin akomeli ngai kisise moko, parfum ya nzoto na yo, napakola matin, midi, soir, ale barakuda ye. Terminator Hippolyte Mpongo ya Beni Kweno. Tu préfères na souffrir, bongo zonga na bika. Timothée Mulumba, motema ya mama Alice, papa na Kena. Zongelanga, ale barakuda, refuse moi, chéri, nakowazi kotikanga nga moko isolé. Nata mission na yo de service, je sais que kuna babanda bakoprofiter. Botikelanga bébé nanga, s'il vous plaît. Toki afa yozonga, destin décide, nakofa nanga, chéri, nakotikela yo sur le alliance nanga à titre posthume. Boss Eric Mandala, le docteur des ignorants, Yamaria Piron, Univers TV. Le patron Bogos Abed Achour. Diego Batterie, Grand Liboulou. Le garde-robe, José Kabemba, Montréal. Mbeto nanga inondé de mes larmes, chambre nanga elia sans enfer. Motema na ngai ekomi kotambola na babeki yeye, mawa. Comme un ange malade moyen vert lepimbo pour te suivre, barakuda. Baposa na nga nyonso ya nzoto enokeli mbula, mawa. Te regarder sans te toucher, c'est ça mon problème. Te regarder sans te sentir, c'est ça mon souci. Allez Barracuda. Ingénieur Fils Nzabi. Te regarder sans te toucher, c'est ça mon problème. Te regarder sans te sentir, c'est ça mon